Bonjour, bonjour mes amis, bonjour mes collègues, bonjour mes abonnés, gros bisous à vous. Kakandenge na chantaka mikolo nyonso, nzambe ya biso azobatela biso mikolo nyonso. Ba merci beaucoup nzambe na ngai. Nga na lekiba oyo baza kokufa na minito yo te. Ba mes amis, nalingaka bino mingi, eza bino nde bosalinga nazala, eza bino nde bozopesanga makasi oyo ya koloba penza, boza wana mpona ngai, nga wa bino naza wana mpona bino, kaka ndenge nayebisa bino ke chaîne na nga eza mpona makambo tu. Makambo tu ya kolia ezalaka na kati ya bavi na biso. C'est pourquoi chaîne na ngai kolamba ezali, ba conseil ezali, ba histoire ezali ezali. Naza na ba histoire mosusu na kobetela bino eza ya grave na nazwi tante. Ok ba mes chéri, kaka ndenge nayebisa bino ke ngai naza moko ya ba youtubers. Ok, il faut nga moko na miloba, il faut ka nga moko na miloba ke naza moko ya ba youtubers. Ok, moko ya ba youtubers ndenge nini chaîne na ngai na présenter chaîne na ngai eza pona ba makambo nyonso. Eza kaka mpona kolakisa batu tu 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 ba mes amis. Ba mes amis bozomona ni musuni na nga na kati ya nzungu. Na tia ngo wana na kotia mwa onyo lisusu. Pona ba ingredients na biso eza wana, feu de laurier eza wana. Et puis ba ingredients mosusu lelo nalingi makambo ya complication mingi mingi te. Na kobakisa céleri, hein? Pardon, céleri eza mwa mosika na frigo il faut na kendo zwango. Mais na kobakisa na kati ya nzungu na ngai. Ba ingredients ya kotia na nzungu na ngai eza awa. Ozomona, muscade na biso eza wana, citron na biso. Et puis na ginger na biso na galaki. Disons eza nini galaki na biso tobengaka aïe. Et puis na kangaousi. Basi ba. Touti yango ensemble. Nazana ya mobeso me, nazana tan ya kosala yango te. Oyo eza mustard na ngai. Nde ba ingredient na kotia na kati ya nyama na ngai oyo musuni na ngai oyo. Ekozala ya kokalinga kaka. Na olamba yango te, kozala ya kokalinga. Et puis ya. Na kobakisa mwa nini oyo mwa mungwa na biso oyo ezalaka mungwa ya pink, hein? Ezalaka bien pe mpona sante eza awa nasalelaka yango pe mungwa oyo ezalaka kitoko makasi ba mesheri eza kitoko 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 makasi na kotia mwa muke epi na muscade na biso oyo bomoni awa. Ok, na cube na biso oyo eza kitoko na presenta yango. Déjà kibi na biso ezalaka kitoko mingi mpona mosuni. Et puis na makemba na biso tokokalinga makemba. Et puis na nyama na biso oyo tobengaka mosuni ekozala ya kokalinga. Nazo présenter bino kaka na kolamba ngo après soki na silisi na kolakisa bino ke bandeko na nga biloko ebeli biloko eza nango awa eza ready mpona kolia. Il faut na bakisa onion na kati mpona alingaka onion mingi mingi. Et puis oyo eza awa na kosala ngo a part po makembe eza ya kokalinga na musuni na biso eza ya kokalinga na kotokisa ngo mwa ndambu kaka mpona citron na biso ekota na kati ya presse. En tout cas na kokalinga soki na silisi na kopresente bino oyo na kolinga koloba ke eza recette ya kolakisa mingi mingi te biso nyonso toyebi ndenge tokalingaka makemba na biso na musuni na biso. Me na presente bino kaka ba ingredient na ngai bozomona yango soki tosilisi na kolakisa bino ba gros bisou. Ok, a suivre. Ok bandeko, tokati makemba na biso bomoni tokati yango. Tokati kati yango penza. Viande na biso etoki nango bien biloko nyonso. Ekoti na kati vraiment. Mafuta na biso tosi tochie na moto. En tout cas, il faut nazala mosika na oyo. Kamera pona nini moto ezalaka kitoko mingi te pona ba kamera na biso bandeko. To bandako salaka ba attention. Ok,
biloko na biso eza wana na kocha oyo poso ya citron oyo na oignon na kati ya mafuta na ngai epinde na kocha viande na ngai. OK, ifo kozala ka musika bandeko na ngai, eza poso na oignon na biso na zocha epinde na kocha viande na ngai na kati viande na ngai eza awa na sina tokisi yango eza ya kokalinga kaka eza ya kokalinga alingaki na lamba nde na présente bino nalobi te ce bien kolakisa bino étape par étape. Poso ya citron eza na kati ba odeur wana ekotikala kaka na kati ya nzungu awa epui ya makemba na biso eza wana mafuta na biso eza wana bandeko kocha sikoyo makemba na biso na kati ya mafuta makemba nga na chaka ba onyo teke solo na chaka na ngai okocha soki olingi me na chaka mingi mingi te po soki mafuta ekamati moto antuka odeur ya mobeso wana ebimaka nango kaka ilongwaka kaka. Kocha makemba na biso na kati ya panu eza recette te nazolakisa bino ke lelo nakolia makemba na ngai nde boye nazo sala yango oke bandeko na ngai soki biloko na biso ebeli nakolakisa bino lisusu. OK, biloko na biso ezotoka. OK mes amis, à bientôt. OK bandeko, biloko na biso ebeli viande na biso ya kokalinga bomoni yango ndenge ebimi nango kitoko makasi bomoni yango ebimi nango kitoko oyo wapi eza wana makemba na biso ezali wana bandeko makemba na biso eza wana na pima na biso na citron na biso ponga na linga citron mingi je nango kocha na viande ya kokalinga oyo ezalaka bien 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 na onyo na biso awa ya mobeso na kalangi yango te okokalinga yango soki olingi me nga na kalinga yango te eza wana pilipili na biso eza wana bandeko na ngai tosilisi kolamba recette na biso tobenga yango recette me ezalaki recette te nabandaka kopresente bino ke lelo nakolia na ngai makemba na ngai oyo etikalaki na kati ya ndako na ngai nasi naliele yango nalobi ava nalia oyo lisusu antuka se bien nalakisa bandeko na ngai ndenge na salaka yango botala viande na biso ebeli bien ya kokalinga kaka na makemba na biso na pima na citron na biso pembeni citron eza wana nasi na kati yango ba morceau po viande kokalinga na onion ya mobeso na pilipili soki otie mwa citron likolo ya matungulu oyo onion na biso ezalaka kitoko makasi botala recette na biso ndenge ebimi nango kitoko me nako akompanye yango lisusu na kamwa fufu oyo eza bitekuteku na biso nalambaki lelo te nalambaki na sie nalia yango naliaki yango deja oyo etikalaki me lelo nalobi naza na makasi te ya kolambalamba lelo antuka nakoki koakompanye na mesa na bitekuteku na biso oyo eza na bitekuteku eza ngolo ya kokauka botala ndenge ezomonana kitoko makasi eza ngolo ya kokauka bakausi yango vraiment kaka ndenge bambisi tobengaka bambisi ya kokauka nde bo ezali tala bamisuni ata bino moko nde biloko na ngai nalambi lelo kamwa fufu na ngai eza wana
amwa fufu ezali wana en tout cas de biloko ya biso ya lelo mai na biso ya komela eza nango wana lelo makambo ya koloba na telema na lamba lamba mingi mingi en tout cas nazalaki nango te lelo ezalaki recette ya legume na biso yo te bite écoutez quoi en tout cas prochainement na olakisa bino ndenge na lambaka legume na ngai oyo ya kosangisa poisson ya kokauka. Ok, de biloko na biso ya lelo mais oyo de oyo na lingaki na présenté bino ke nazo lamba ngo soki kokalinga soki kolamba eza kolamba disons de boye basani na biso eza wana basani eza nango wana biloko nyonso eza nango ready pona kolia. Ok, deboye na salaka tango susu. Ok, biloko na biso eza wana. Ok bandeko na ngai, kobosa na te kosabone na chaîne na ngai pona bobanda komona ba recette mike mike kolakisa ya mike mike nde biloko na biso ya lelo. En tout cas bosabone massivement na chaîne ya ndeko na bino naza wana pona bino pona kolakisa kaka moke oyo nga na yebi pe oyo mama na nga alakisa ngai. En tout cas, je vous aime très bien. Bakro, bisous, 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 bisous. Na lingi bino mingi, makasi, makasi. Na tiki bino ponga na lia. Na tiki bino ponga na lia na ngai. Nde biloko na biso ya lelo. En tout cas, babone na nga na lingi bino mingi, mingi, mingi. Ba de konyoso ya YouTube ya ba Congolais. Je vous aime. Bakro, bisous. Bye, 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 bye. Atiki bino na banda koya sikoyo ba gros bisous à vous. Bye bye.